bato ebele bakotaki ndule na pasi na bonga na zwa donc ozo comprendre ino sibi leki na ngai ezaki nango ka musala na yo salaka tovanda na pale nde biso bafotaki mpe biso nde bafotaki soza bato mo bazaka pembeni so batindaka yo bote tete obika moyaka ya image ya bourgeoisie boye pena azalaka te oza nati moyaka moko babotaka moyaka na erreur bato bakoma wela lelo moko bandaka bagwa po bamonaka ngai po twendimanga na nko na ese innocent yo ye na nzela na biso ne biso tobete baconcours ozomona donc po gagner na concours baza vote yo Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière oyeba ke eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est ta vie alors na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali eza te sans diaspora musique à Congo 0 0 0 c'est bino ne bosala musique à Congo lelo awa poto ekanga mamote bato bakocha batenzi ko ngaba sudi bakoma muke poto ezaka sudi tant poto alaki tala ba misa to enviser jekaka azana poto lobi akima mwana ya poto tala flotte ya kitoko oyo etie bakondition nyonso mpo na kopema na elengi nyonso yangoyo flotte hotel joli kabelo CPI cadre kitoko mpo na kopema awa soko ye oye kaka na bilamba na yo okokuta nyonso ezali tala bino moko bambetu ya nyekese cuisine na bachambre nyonso salon ya joli kitoko bongo kote ya batoilette enga ye awa ata mikate kwei okolia kitoko bazali na courant kitoko 24 heures sur 24 po bango bazali na départ unique batiela bino pe mobange na groupe électrogène awa ya tumupia maye bimaka tango nyonso na flotte hotel joli kabelo CPI bazali na mobange na parking pe sécurité ezali assuré ndimela ngai ke soki ozali kovanda na kati ya flat hotel joli kabelo CPI bar oyo okoki kovanda no awa omelie loko nyonso yo kolinga kasi mpona bato ya lipanda bosana awa te flat hotel joli kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adula référence église Mangembo na commune Bandalungwa to pe okoki kobenga bango na numéro ya telefone oyo 082 58 12 024 Ozamo Bimba Eyokanie oui on doit pressentir que le bureau zalaté donc faut pas na kota vraiment na makambo côté musuzo mo vando résonateur bi na chape vient na ngape mbeli na mukan na longo na temps ya sepela kitana longo ya linga na longo na temps na tes vérité pourquoi kola batabule ezebele boyebisa ba misena batikate yango kola papa chéri komanga na tika batabule baza ba ligne batebele ba misena balandaka ngo ti lelo to mona ngo ba franco batika bani bat balanda ngo ti lelo bon ligne papa chéri pe donc faut balanda faut balanda ngo personne m'a conduit le monde quel bien ailleurs il y a
beta. Fali azo. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? J'ai des livres mon conduit. Ouais. This is London. This is London City. Aïe. Ekoyine mabe, le 14 août 2021, awa chez Djonga Den à Paris, pour mo bangé na concert avec le grand artiste musicien Yenani, Redi Amisi Bailo Kanto, Bakise la Kaye, le bijoutier de la musique congolaise et africaine. Ako sepeli sabino na banzambo ya kitoko, depuis Vive la musique. Titango la casa de Kanto, bokozo ba rumba, ba mélodie, pe binomo boyebi, yena voix, asaka na kate. Yenda zako tangi sa chant ti lelo mokote akokani na ye boya koyoka la bonne musique awa chez Djonga De oyo ezwami na 12e rue puis Dixme 94 310 Orly ye moko Bailo Kanto akozala wana akosepelisa bino boza koyoka musique boza kolia boza komele pe boza kopina na ndenge ya 2 fois te Bailo Kanto a expliqué biso. Bonjour, c'est Redi Amissi, je vous invite le 14 août chez Djonga 2 à Orly. Venez savourer de la bonne musique, surtout les fanatiques de la bonne musique, n'hésitez pas. De 23h jusqu'à l'aube. Oyoki, omoni, ondimi, kozanga te, kolinga kutu te, babetolo li solo pour le 14 août 2021 et kozala somo awa chez Djonga 2 na Paris. C'est naturel. Non, c'est trop fort. Voilà, Mbote Bandego Balandi, Fimbo News, c'est votre humble serviteur Valdi Tambo. En tout cas, bienvenue à ce nouveau numéro qui sera co-animé avec Ken Piana. Un numéro qui reçoit pour vous celui qu'on appelle l'artiste et musicien Jidol. Jidol, bien, artiste plein de talents et ressortis surtout. Et là, on a à côté, nous avons une stabilité. Derrière tout comportement social, il y a une communication. Nous avons une nuance. Ken Piana, afin de saluer notre invité. Bonjour Ken Piana. Ouais, bonjour Valdi Tamboué. Na sepeli atonde to fandi lelo plateau moko to yamba pena artiste et musicien oyo azope ces exemples pas ba artiste et musicien parce que lelo to zomona na Congo moi comportement moko boye ya bien te koti na kati ya musique na biso ya Congo. Reconnaissance na vie ezalaka très bien. Lelo artiste to zo yamba bana poto azande kona biso oya gagnaka fréquence star abimaka premier en 2006 oyo bandeko na biso abralma basombelaka instrument bapesaka epena mbongo ebele mais yazalaki ko interpréter mingi banzembo ya Papa Chéri JB Piana comme souhait na ezalaki malgré komaki leader souhait na ezalaka na vie un jour Alex a parcours na kati ya wenge BCBG yango ayaki andimaki atiki na mouvement ne pembeni alobi à travers mungongo ya Papa Chéri o EPCV ake ko travailler pembeni ya mutu o EPCV parce que banzembo neti ba santé touché yango bimise premier ba suila donc binomo bomona ke aye BCBG asali mwata naye tant koki ake ko évoluer sans polémique asa artiste ya liboso o Papa Chéri era longwe azongi s'élève même passé pas on aye parce que style leader azongi c'est l'artiste passé pas ce qui a tel comportement et artiste est bien mais si lelo azana même respect et pas Papa nae Papa Chéri JB Piana donc là c'est que ba artiste ba copier boy ça que ba artiste ko finga bayaya et ça la rabiso bien te surtout c'était mingi eza bande ko na biso ebele o bolongwa wenge BCBG premier mutu o bokenda salisa guerre ezaka Papa Chéri o azora bino dans l'ENEA. En tout cas, ça passe si tu as l'exemple à Jidol et ça la biso bien. Tout cela, en tout cas, bana poto, bon soutenir de qu'on a biso Jidol, surtout ba fan ya wenge BCBG au beaux éparpillés partout à travers le monde. Moutou azo ça la couleur, image ya Papa Chéri vraiment. Et ça de qu'on a biso Jidol auto ego yamba bon mon a ba talent et ça nandenga ba blaguité. En tout cas, merci Ken Piana Balobana le poto efflorescence donc début mon prometteur et Rosaranate. Nabiga elongo na équipe technique ya film na film refungola biso pour saluer notre invité.
Bonjour Chidol. Bonjour Valdi Tamboy. Merci Ken Piana. Donc le meilleur dans l'eau, on a le deux grands. Bon, si on a un repos siège nanga. Donc oui, donc tout solo là parce que pour tout battre ça na salle émission na battu tout. Ben mais Chidol tout le monde Ken Piana tête, tout le monde validité. Ngabinga na 2006 avant 2006 Ken Piana a interviewé nga des autres na base na makala. Azo interviewé parce que ya yobaki nga déjà donc Ken mazana o ngande ko donc azamuta sikate na makambo yo yango pe nezambo na beta ngombe mwangola o assisté na ngebeta na Luanda na ngebeta kuna na Wambo na ngebeta na Kwitu na billet musika na ngebeta na ba société minier ma soleza ya bien na OK na Ken Piana donc eza récompense ya oyo poza o sala pona ngozo longola caméra zo la nanga si bozaka mibale muninga mo atenga mo mukebu ah ba vika ndenge mo na mizaka na jalousie mais yo toujours en tout cas ma eselenga plaisir à trop kozana bino katnesika En tout cas merci tant to na nzela to tonyo mukinga na Ken Piana to dobili na bisken mais j'idole sans production azote kana été le bande paradis ne to beta masolong mais stabilité aux aradi à quoi. Bon, mon musique, concernant artiste et musicien, art ou en affaire premièrement. À ta musicien, ça n'a rien. Au rôle ça n'a rien. Musicien, faut aller là-bas bien. Moi, parfum, ils allaient bien. Singlet, t-shirt, bien. Sketch, ceinture, moi, montre bien. Et ça, déjà, notre banane, on a base. Mais à part musique, na sala rappel ba cop mususu. Pour ya otambola to déranger ba via batu. Ko senga kolega na banza yo moto mona na raté na nzela. Na ya rappel na ba boîte na menana nga masanga te. Na ya ko sani ko déranger batu non. Et ça c'est le coup na ba concert. Nde bandu les autres nga boyo wana c'est bien mutakabeli yo yemoko. Ki ya ko déranger ba ta ba fan nga na mikili to bengana. O ba sepe na paradis ba yebi ke non. Jeune wana soko soane na suka o pesa te na bo rappel mutu pona mbongo te. Batoka ah Jidon na sepene loko no boyo boyo yembi kitoko ndeko nanga c'est bon ah soto ebana été combo na oboka parce que ça dia comédien fanatique nanga fan nanga sepele apprécier la musique nanga eteka ke le musique comme cop mutu mononga lokola mbongo te faut musicien pour sala makambo mususu nde bandoko sala peke ozala rapena moi quelque chose yo mo pona organiser rapé musique na yo so nzambe acheli boko zui ah Egoya, mais dans les bandeliers, il faut pas ça à part journalisme, on a fait un morceau ça là. Quel peut ça va ngana quel na benga ba cop musu to sali pe ba cop mo bo pe boy ba mivé mais eza makamba presté donc so bien tal la ga pe mo presse nga vaniga kanga maboko comme ça mutu mutema moko boy comme ga ya zwa ki mo ko mutema mbe ko boka muninga maladi ko finga muninga saluer le côté on les a sala bongo za ba sina keto vous comprenez muninga longa BCBG lelo na za toujours très propre na papa chéri na ko déconner mukolo moko te ke na bunga o jamais parce que c'est mon père donc c'est mon idole c'est mon artiste préféré. Voilà alors président Jidol batuba landa biso baza ebele premièrement nous batuba mona ko mingi na image ya papa chéri beaucoup plus côté la ondengoza et la télé présence koyemba na yo président Jidol lelo to fungola moi parenthèse to bombaka yo na jibe bozalaka na ndeni à part makambo musique est-ce que famille ça na katite non papa chéri za kasenga za de bandundu do to za ma loin papa chéri 100% na muyaka mama na musuku donc na za loin na papa chéri za koto kasenga kaka ba coïncidence ya vie Omega muyaka ya image ya bourgeoisie bo epena za la raté ozana te muyaka mo bo ba botaka muyaka nerere bayaka bazalaka luka baluba bayaka na bapopoka baka na bakasongolunda tozoka banoko tozana bakasongo bakabeya bazalaka bakabongo bazali bayaka bazalaka bambinga luka baluba bato be bachaka kate bato bazalaka baka mipuse eza basuku bande kwa mama na ngai me bayaka bazalaka bambinga mona basere bele au moins su babosa babomba ba identité po musuku mindimage naza muyaka bazomona ko injure ngana bota ma complexité ngaza mona makala ne grandi na makala au monde ngani de mission na kumisaka makala wana na yebi na chebino na yebi na père na bino na Jidol ngana kut nazo kazo ya mona père na bino nazo kazo ya mona mère na bino ouais na yebi papa kufa na père azala pe mutaba moto makasi na yebi bana na ezaba masolonga nazo fondete na yebi président Jidol na mona image ya mère na mona image ya père ndenge bazalaka mais yo na famille na bino nde babota yo bima différent na ba frère na yo bon ezaki ndenge ni tosaka ndenge moko zalika ke ngai siko na ndule
tant nazo bima na ngina ba tiste on alingaka OK na misala pe pona zala boye na mikomisa pe boye na mitonga OK pona zala boye omoni kage so poza na mutu mo bolingaka etro so tala ka epe mingo zo mona ka etro olingo sanga ba geste sala ermo pe mo ba ressemblance yaka OK nga zaka na début parce que na otikela pena Valdi émission comme ezaki yaye na otikela pena bo continuer mais bo pesa nga ne fiskata 5 minutes alors président Gidol na habité idéologie wana peut-être ya ko imiter papa chéri to moni ekenda neti tina makila parce que lelo Gidol soko zo yemba soki mutu akangi misu boyi afongoli ka amateur ya pamba babuleka papa chéri na habité bandande nini yo bandolanda papa chéri parce que nakolata na yo na bataille est-ce que président Gidol obotamaka na taille ozana ngo bio mela ba vitamine mo boepo okomaka na même taille na papa chéri ezali nazali muke nazali mwa muke kokola pe tango zokola ozofonga ma père nga pe magé bi nga lekaki na mulai nazaka pe munene kala mama nga pe munene so tal oncle nga abeleo Georges aza sango som da moni aza abeleo Georges abeleo azali aza munene donc biso pe munene za ya famille moni mais biso ba teinture ko benda mama na go wana imitation papa chéri vandi mabo na palais bo mambo mafuta moyo bimanga te pona ko benda ba ben ko vanda bana ba 95 94 tire ko maintenir ngo ya blague te déjà c'est sacrifice est-ce que tu le de Paul ngwa BCB Jozo a moi ta ko Solana papa chéri ata na moi testo moi bonjour Solana trop na répondra très bien répondre mbalamon ko sona komeli ba surtout ninga tcha na statut mama na statut so na répondre na komeli donc e umela te mbalamon et ça la pas même 5 minutes azong selinga e ko tala bande ko na yo mususu pe okutaka ka na BCBG balongwa pe bino nyoso bolongwa e ko tala ba émission ba leka ba dénigrer papa chéri to bi que partout na ba société nyoso ba problème ezala nango yo pe na asi okutana pe na ba problème ebele eloni ni esalaka yo bomba nyonso tu olobaka oya malamu ya mabe bomba mais baninga na yo siko babimisaka ya mabe différence ezalaka nini entre yo na ba collègue na wana tosolaka trop na patula suba na ndako na so tofanda na ba parents to ala ba problème mais masolongo to na obeta ngo libanda te olem so yema bomo budu so pera frapper mère ma belle so yomo moni on via déconner mais ma sona to beta ngo telem so yomo bo père na mino bo pelem so agome yo mère na so no ke mbongo minerval fala futo la ke pesa ngo mwasi wana kuna mais go beta ngo mona di me père na mino ka neto na famille bongo ka nebe to na orchestre ne to za rapena ba vignos donc likambo za secret ndako na mino ko bimisa ngo te libanda to vanda ki place ba vandi ba nyama ba bomanaka bazo bunda ba tutani maseke so biso batu donc on n'est pas papa chéri aza mutu azape na ba qualité ape na ba défaut na ye pourquoi est-ce que so yo longo o sakapare kaka na ba défaut ngana sepe na sakapare na ba qualité na ye il chante bien azaka problématique te na batu amelaka batu te vous comprendre aza très propre aza papa mo aza éduqué ozomona babio afingaka batu te babiloko bien ngo na zona kena nango o na mona ngo pana eza défaut na evita kango na bia o seke eza bien merci Gidol na otike la Valdi micro mais na ko bima boye te sana yo ko yembela ngata oyemba ta eloko mo parce que oyemba que ça la nga bien et ça la nga vraiment bien en tout cas na pesi mbote passer à Poli Lumumba RDC Monde Adel Djoko Bagou danger bande ko bolanda biso vraiment boza ebele na bike oza émission à Valdi Tambwe mais na kotika moi muke parce que Gidol aza ndeko nanga o to ebani na vraiment depuis 2006 donc na lukaka moi introduction pour ça la nga bien en tout cas bande ko na biso ba artiste bo copier exemple o ko sala nga bien alors Valdi Tambwe na tikelo micro na yo kana Gidol ndeka ba téléspectateur. En tout cas merci Ken Piana pour la participation avec JR Kuba depuis États-Unis d'hôtel la vision de la part à Peggy Titan. En tout cas na pesi mo de Sikozali maman Lisette Lokange abi moi Sinzambe la papesse Lisette Lokange papa Firmin Matoto ba bon séjour na kata Kinshasa maman Iguette Mulunga pourquoi pas Igor Magalamba les célèbres ingénieurs sont dans un thème paradis car Mikolo me na paradis non to ko sana lo ka sibete après ba paradis na ya osenga mais lo ka jibe kaka to betana lo après ça hey yo tata la isoko bien présidente
Junior la doubleur. Nalekaki lelo na balabala na bino daniko natuni yo balobi osi obimaki natikaki sango moko kaka ya bolingo oyo mwana nzambe atikelaki biso natikaki lisusu sola parfait na nga na bamira quartier na bino po boyeba si vois comment je t'aime est-ce que ope olingaka nga je t'aime bébé mon cœur Solo Jérôme lakisake asolo linginga daniko na remarke olingaka nga au fond du cœur jamais osepelaka na nga kaka mpona jadanse mpona forme epui oyo kaka nakendeke mikili de temps en temps soki bongo te ojire papa bébé mon cœur tazala sur na bolingo yango lokola ya doni soti seleka yo kati mpe na miso ya nzambe kanisa malamu pondai yo kati ezali mbondo ya bolingo kanisa malamu Santa Dibala koverifie motema na yo Sylvie Chako tala soki okoki kofana na mobali moko je tokona na Jolie Dibala Batula Suba Madabula Nene Samozo Allez Libanais Nani yango madame Apoto Mère Maloué Eskolinga kanga Ukatalai Na miso nzambe Nalingaka yo mingi Eskolinga kanga ukatalai na miso nzambe nalingaka yo eve lokola na kufa soki otali na motema bakoma loyo nalingaka yo Sharon Zolozolo soki ozali te motema pamoye nalingaka yo Solange Maseke soki ozali te zolozolo pamoye nalingaka yo Gigile Mananga soki ozali te motema pamoye sibakoma Gigi Danie sibakoma Mukenge Juise sibakoma Mamicho Shamaliwa Siva koma Martin Likombe olangwisinga bolingo je t'aime nalingi yo mingi yo eskolinga kanga ukatalai na miso nzambe Analto
nanani nanani na Jean-Luc Mukoko de vitesse nanani mama présente ngogi dambongoro Alain Destil Anderson Yimbi Jambo Koko matama moyen vert Masaleli nga makita oboyanga jidole masaleli nga makita edikisanga nana mabundwe masaleli nga makita Olivier Dumu eskolinga kanga ukatala iko ana miswa dielepe ana linga kayo. Merci Valdi. En tout cas, félicitations. On a évité de vous mettre la mabor au binôme. Ah, le Babongina. Ah bien. Oui, il travaille au Saranaté. Ah, on intègre bango non deni na BCBG wan. Pour na yebengo. Pour intégrer bango boyo fo yebango. So yebi makamwa te ba longa BCBG ba beta buite. Do fo ye ba BCBG wana po au côté bango makamwa wana. Ninga mo wana yebi ngo na beta ba clavier. Ba synthé mo na beta le mo synthé. Pour toi mais qui va comprendre ma pege na maestro donc il y a un peu de sali makam oui wa maestro et c'est justifié n'habite jidol est-ce que bando ka bona papa chéri dozo tamo boya communication na ye pona ke makambo to sala to le corona be mission à mon attend sur la vidéo ka féliciter habité petit nanga o sala vraiment o sous ba sillage en gito à ça donc papa chéri féliciter donc boulot il t'aurait bien déjà que petit au makam to fana na il n'a petit na il dit que petit c'est un artiste le son modèle c'est papa chéri juste a bien laisse tomber lui c'est un artiste aïe bien tu es compté parmi ma mission bazaki bon na cuisine ya bas de match na bi un jour au bima awa yo tiki ba print na ko na chanson yemba ki ba rocha to mususu mais ba solo vocal pesali na habité aux un jour tu bimi on se retrouver dans 4 nga ça va solo vocal te le kuta mabenga na mba nzima musaka SUM parce que na déjà na ba boule déjà que azong sa mouvement ce que zo charge orchestre oyembi ba solo vocal belé au sel ba cœur tant yo longo comme un musala baba na kolongola kango ba tchaka batu mususu zo ko zongsa orchestre sima nga mbeka nzima musaka parce que na yeba ki na ko participer trop te poka na lokoso au lobby na zalaté non lokana beke on doit pressentir que lobby au zalaté donc faut pas na kota vraiment na makambo côté mususu mo vando résonateur bi na chape bien na ngape mbeli na mukango na longo na temps ya sepela ki na longo ya linga na longo na temps na tes vérité bien au sepela te a sepela ki na temps na longo ki wana mais na linga ke moto ngatali a petio yo nzembo musaka ba fongola ngo idi kalomba yembi mais banzemu na yake nango de poto saki ba mixing ba mixage ba mastering donc ba fongola sur ba bandela pour ba mission ba longo ba yemba ki pe belé en tout cas c'est pas bien ba 4 pistes ba longo ba chamu musu alem so yeba ki onta ba na okanga nzemu on peut pas chercher à travers nzemu na nzemu selon ba chanteur o ya pona en tout cas c'était pas bien ça bien été on monique na boya au sala bon on a blessé papa chéri. En tout cas, merci. Au bout qu'on soit bon pour blesser papa chéri, n'a habité. Est-ce que j'idole casquette au latin BCBG, surtout mi timbre vocal, il y a papa chéri. Au tika on peut un jour, on s'appelle Ligné na yo. Ligné na déjà on a salat, na yemba boy. Papa chéri c'est école. Pourquoi école ba taboulé c'est belé boy ça ba mission na ba tsikate. Yango école papa chéri comment na tika. Ba taboulé ba ça ba ligné ba tebele ba mission ba landa ngo ti lelo. Tout le monde a un franco batika bani balanda ngo ti lelo bon ligne papa chéri pe donc faut balanda papa chéri sali lo asa vaste ça munene na sali école moko munene faut balanda ngo après nsima ba judo bi musuba yo yemba ayemba pe ki papa chéri yembi pe mo ki jidol asali pe kanzela c'est comme ça ligne mo bimba papa ba te ba yemba loka ba papa wemba bazali ba yemba ngo ti lelo bazali bazo sala succès ndenge mbo ezali c'est ma bezate donc là on a landé le ça bien tant la musique paradis ba tu va sepel nango ba yogi moi qui papa chéri ngape ba yoka ki jidol les ali pona mutu mususu mais moi ba timbre mo ania so za papa chéri pa yemba c'est comme ça la musique à la gabo avant de évoluer ensemble la caméraman a fait au fond la lisusu tous on au paradis boto beta maso au paradis c'est ça mission pour notre cœur micro ouais. Paradis arrête de Pierre yokelanga eloko
kitoko oyo restaurant business class VIP Bruxelles. Restaurant business class VIP. Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Osoto na ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Je me suis servi na bota guida mbombo pona koma ba belle chanson d'amour beauté na yo et sa source inspiration oyo bécrivain basalela ba ouvrage M. Julien Ecclésiaste Waye Mbalov et Sengaka asala voyage na avion ayati Angola Wamona Yango Abima, le meilleur chanteur d'amour. Sokyo Simbi Malada Kobika, Sokyo Sopeli avec les soya Kokona, Okokyo la Moussata Ninyamo Kufa, le Bukuna est une attraction magique. Simbanga Guidara, caresse-moi Mbomboro. Kotikate, on a commis déjà plané. Il y a planète Terre. Aimer salaud. Mbombo soyine yo ezana kisa immortalité oyo mobali sokameli pendant 100 ans na kokufa te ata na mona nino na retard Guida Mbombo bébé mon cœur Frédéric industriel mokonzi ya bamongo simbanga na loketo Guida Mbombo ye soki otiki na kokachwango peresanga taxe 0 metre na jingela wana lola na lola lola na lola Giselemba lola na lola Frediki Teneval de Marne lola na lola Bobe Kuka Guida Mbombo lola moto azolia recette à vitamine nyonso ya mokili c'est un peu difficile à attraper malade facilement mon Christ pour kota paradis quelle mathématique mais na lave na yo les autres paradis facilement Gigilema lola nakomina lola Guida Mbombo wowo komisinga na lola Guida nanga mama lola Guida nanga bebe lola Guida Mbombo moke elenya paradi okomisinga jina ami ya banjelu bazoyemba otura nzambe ozana yo
Toka place. Pourquoi souvent basia mabala balalaka te na butu mwa konimba moke chere lingia solola na bebe na ye ayelanga visa paradia beta beta na lipasa ngana mona mboka nzambe paradis paradis kida mama wowo komisinga na lola gida nanga mama lola gida nanga bebe lola gida mama moga elenga paradis komisinga jina ami ya bajelu basaya mawatuna ozana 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 pourquoi souvent basia mabala pourquoi souvent basia mabala bébé pourquoi souvent basia mabala balala kate na butu mwako nimba moke chérie linya solola na Jérôme na ye ayelanga visa paradia beta beta na lipasa ngana mona mboka nzambe Solange Baseki lola ngana komina lola idambomba wowo komisinga na lola gida nanga mama lola kolalisanga te na butu ekoma contrat pona ko accomplir ma volonté ya nzambe remplissez la terre wapi moyenga na boya gida Jérusalem akolelaka yo Jérôme akolelaka yo zolo zolo Solange Baseke akolelaka yo Igigilema akolelaka yo Igeluvelela akolelaka yo Batula Suba akolelaka yo Kotiko Mukazi akolelaka yo Alpha Bonginda bakolelaka yo Francis Benyara akolelaka Hervé Kebekianga akolelaka yo Kidambombo Simbanga na loketo Kidambombo ye soki otiki nakoka chwango peresanga taxi zero metre na jingela wana lola na lola lola na lola Joele yo Antibale Erike Mandala yo docteur des ignorants Abeda Chou Rotanae Oh allez Libanais Y'a Mère Karine Tobo Sanité Bana Château Rouge Famille Nzongo Oh Didiero les chefs de famille par force toi Sakidila Bola Nzongo Aïna Nzongo Boni Basango y'avait Joseph Nzongo le grand prêtre Ah Binadama Simbanga na loketo Kidambombo ye Oye le mot après ça Nazora Kala kala ba jeune fi bazalaki kosala soki asi atingami na moto na ye eke bapara bapekisi ye akosilika akomenase komela kutu na poison ye kino batika ye asala shwa na ye na malembe omba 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 na lelio Jean-Pierre Kilia Nakowa Omba Omba Solo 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 Jérôme
Très bien. La chanson Paradis. Oui, oui. Non, est-ce qu'on va fan de BCB, je vais vraiment un papa français dans Paris. Est-ce que j'idole vraiment dans. Nabi, en fait, il faut lui avoir un souci. Bateau va bêter, on est intervenir dans un moment où on se rappelle. Moi, je travaille avec des professionnels parce que non, mon professionnel, je travaille avec des professionnels. Attends, je pétion, je vais me faire ça va faire, moi ça passe. Si. Donc, ça va ni nous, on va mettre dans ciment, bambiaka, donc c'est de beau ça. Ça semble que vous mettez vraiment beaucoup vraiment. Merci beaucoup pour la vidéo. Et surtout, instrument dans la mine, la musique yango. Siko, notre caméraman. Nous avons ça musala dangereux que tu as bien d'ailleurs. Ah, quick nambona. Mais des temps où on soit quelque part on a évité. À bêter à Rosaralate. Ah, des fois tu. Deux hommes dans l'ito, ils m'ont dit il a nambona, homme dans l'ito. Tu n'as eu que trop. Évité. Valdi, stabilité toujours. Mais stabilité toujours. La chanson Paradis, c'est une chanson tirée dans 4 albums. Bimisato. C'est un 4 albums au Paradis. L'album pèse Paradis. Il y a 10 titres. Bah on va dire, nous on profiter d'ailleurs à plan. Normalement, nous avons moyen. C'est pas vraiment mimi na malobato, le bateau, c'est pas mimi na loyem. Na koyembo, ngapela linga musique koloba trop, te baloba trop. Mingi pe baloba ka faux. C'est mieux to yemba na biso pour mtana mikila outi poto, outi caillou, avani bakuti to lobi muke chant. Le gars voit ngeza na ngo. To yemba na biso. Merci Gidol. Mais Gidol l'a habité à part Papa Chéri. Est-ce qu'il y a aussi d'autres musiciens congolais ou inspirés à Papa Wemba. Vous êtes en papa Wemba la telle l'envers. Il était sorti à tenir l'amour nanga. Tu la telle l'envers. On va intervenir. Bon. Papa Wemba, forever, grand prêtre. Al Pacino, Boca, Al Pacino. Bolingo etimbelinga mide pablintoro na koyima kale kaleo na yebite soki ya gauche to pakatisi ya droite susi ya bolingo esalinga lokola mwana na mama na ye sirike mboka mondeleo suisengo etonda karefu miso ebungi nzela nakomi ndeko telenga nango pablingo Alpha Bogina bolingo etimbelinga mame maha na koyima kale kaleo na yebita soki ya gauche to pakatisi ya droite susi ya bolingo esalinga lokola bubulio na tete kichasa mboka mondeleo kiningo etonda barompoint miso ebungi nzela na kuboyi ndeko telenga nango pabliko ninyo tangwata nalinga sena mawapo na yo nini nasali yo remi okito ababisa ekilibre ya vi na ngai mamale alalilela wabidi aseminda libongo ninyo tangwata nalinga sena mawapo na yo salio sami mikobi ababisa équilibré ya vinanga chanter la boye baila viva la musique el people de holo akakata mondelo tina bolingo ya kata yonanga pourquoi okangelinga molongani na yo kanda ennemi sina lisu
zuwa moto likangwa komi ya mbala oyo senga yu oyo nandimiso kopesa na bolingo ekeseni soki azali ndoto elamusa ngai oyo na pongi nyonso mpo na bika oyoyoyoyo babekuka bikango mwana moto alfa bonginda bika oyoyoyoyo igeluvelela bikango mwana baringo fredi ketenga bikango valdeman idambombwa bikango mwana lwanda yanika basela bika oyoyo sheri nanganelelia vadintambo misika ekosaka te bana viva la musika papa wemba kaka ekumani kuru colonel Chakere Arina Wembo Tafokia Tobo salite maman Marie-Laure Yaon Tole la papa Niosopona bika oyoyoyo Gigila mabiko ngo jogwa paringo Patula suba bikango Mr. Mangoyo Loki kulwa bikango mwana paringo Ale libana bikango California Kaiti makengwa bika oyoyoyo Sheri nanganalelia Félicitations à Bino, Bino Nyonso vraiment. Mon gros te pose avec mon local. Tu l'as rendu au pantralité. Des fois, je dois le dire. Bateau se porte à la bise, mais en bouteille que tu es par complexe tombe stop misara. Babette là, babarambouma, libérana bouma, ils ont roté là. Tout le monde avait un travail consistance à Rosaranate. Papa Nzembo Nzembo les colo makasi. Na oyemba oyo kovanda boza blague te eza likolo latin lover oza likolo ya na rea tonalité nango ya note nini ya na sol ya likolo saka mtayemba ngo ko vie beaucoup muta tiers wana donc vie beaucoup mais na oyemba ngo naza ya kovanda ya blague te donc ezali maso so travailler to bossa muti en tout cas félicitations na yo merci mais na ebité lelo oyo na mona reconnaissance ezo jaillir ning na muno na yo on y a un respect aux angati. Tant qu'on a un monde en Dagotala, n'est bandé que belé ba jeune, n'a pas eu écoute à bien un monde en haut, clasher dans sur Mikolo, et ça la ronde. Ah, et ça la ma bé, musique place et qu'elle est là. Au moni, eza musique qui batte belé, bah quand on doule na passe ya, na bonga, na zoua, donc vous comprenez. Bateau ne sont pas comme un ngaïté, là où vous montez mokili, et tellement en okara, tout le monde a mokilo qui est mbam. En tout cas, ça l'a bien été parce que bana ba yebeta ma solo et tala papa na fini boy papa na fini boy et ça l'a bien été. En tout cas, respect pour ça là. Au moins na musala tu IHL même si na famille IHL ya bakulutu bazali baleki bato sa bakulutu. Bakulutu bato sa baleki parce que respect est réciproque et c'est une réciprocité mo zalwana. Mais so moni mona mo zo vima na nzungu. C'est que maman mo za na se. Mais en tout cas, nous avons séparé na banjir, babiloko ya lelo, ozomona ke batembe tembe mikolo na bana mike kaka poka na ba vie yango sopona nini. En tout cas, nous séparé sanga te mais na lingi musique ba tout ba sa musique bien. Nous sommes robé na mama, attraper l'enfant ba séparé na ngoza musique. Nous pensons acheter a bomine soto ba rumba bimisi ba style tout, ya ba vie bo wana bimisi popé asala ka ferta we. Ya ka musique. Borotina mudute a séparé les loko na sekete. On a été, nous avons consommé selon l'ito inaye. Alors, ce qu'on bilanga ngo teneza Congo ya munene. Pourquoi est-ce que tu veux que kata ngo karabu na ma finga na babilo atukoma ba to bon mo konde on te ça la paix soto za la bien toi to ça bon mo. Mais parmi les jeunes musiciens baillés, les qui asuka
c'est innocent Balou, est-ce que tu as la raille? Oui, tu as la raille, tu as la raille. Ce que c'est le caméra aux années. C'est innocent. Yo yé na nzela na biso ne biso to bete ba concours. Ozomona donc pour gagner na concours ba voter yo. Mutazumbo on a zo ba SMS voter yo société une grande société il y a communication et bimisa yo premier. Et ça un jirtin, c'est non ba ko boya ba tuté. Ino sibi le ki na ngai ezaki na ngoka musala na yo salaka to vanda na parler ne biso ba voter ki pe biso. Ne ba voter ki yango na musala ngozo memongo nzela donc on a temps ya ba polémique ki té. So ça ba tout mo ba pembe ni so ba tinda ka yo ko té. Surtout makambo lo ba na ipe muto lo bela raté. Na ko lo ba raté yo lo bela muto tanga komba muto. Mais ce mieux o ya ko pesa ba tu musique. O pesa so ba penser na yo. O kanisa ki ndenge nini ndenge no pousse musique wana. Et puis on se voit tala ba ko zo apé style ba landi yo po ba ko ma pe lobi lo kola yo. Soit ba leka yo. Ozaka maye électromain bo ya raté ba makambo yo wana. O landaka style okutaki wana. Wana ezaki na bataba polémique ba wenge elekaki déjà na temps oyo bato bakoma maye électro mokili mpe komokende ba pandémie bato komi kokufa ozomonaka tozotika mpe babiloko yango donc c'est mieux musique na yo osala yango na bien bato batikala nango ke tala surtout yo oza su jeune carrière eza na molayi ebele eya te lobi baimage ani rattrape eloko mopesa baleki misu leçon yo moza koloba boyoka lezo kofinga bato boyesebaki po baimage leyo bazoboma yango internet ekoboma eloko no 20 ans epola te archivant wana ya makasi ekopola te siko bongo siko na RTN se ba cassette ko beba ba bossa na ngo ko na internet zo bomba ba ko beta ka boye ba zongisi yango ba cheli yo bien le pe ko zape ministre culture siko ba mona ministre ngo za singa ba en tout cas mais surtout récemment notre mon émission moa ndeyo ka olobi na kota pe na liturgie na yo na moni komba mutatanga kite mais au moins na pena ke oyo maloba oyo eza ba mbwakelande eza nango kaka ntina te donc nde eza na boye bazosala fierté ya mboka na biso comprendre kobanda déjà bagrand politique lokola bapapa chéri baza balégende ozoprendre basali trop basali bana rien oprouvé comprendre bajeune baye bongo bafere fali pupa bafabrigas babina file bainosubi barobino mundibu batutu bazosala biloko nango bien bagaz fabilus bagezi mawete batutu bazosala babiloko wana to baibranton piana babiloko wana to bazosala eza bien eza génération mozoya boye mona moto alakisa force musique na ye ekanga lobi bafara mosusu tomona ebetamaki banda concert banda depuis 18h ti 14h lobi bapapa chéri basala bastade de martyr plein nano tosali makambo wana te bosiko tozowela neti nini babiloko wa mosusu bavia na basali biso na tosali te ayema bo 3 minutes ya mokolo moko triple 4 babersi wana donc bamiloko mosusu tosali te eza biloko moko bo donc totikana komitiaka déjà mosala nde omoni ngai esala ngai biata fan moko abia natalaki opa ndombolino oyembi danse esala ngai bien musique mana créé œuvre de su mutu mosusu ayebi ngai te asepe na c'est tout bato bakoma wela lelo moko bamokota bandaka bagwa po bamonaka ngai po to endima ngai na nko yango eza vita emana te musique eza vita emana te vita emana batala yango na parle na bioke stade musique moto akoyoko na chambre comprendre akoyoko na chambre moto akoyoko pene na toilette akotala bale na toilette te musique akoko na toilette epesi pe conseil moko balinga mi se suicider nayoki kaka pele mosusu nzembo moko ya vie redi epesi conseil moko boye comprendre bomengo atakala nakokoma nakozwa lokola bango kudie ntinu kuyuka yinwa maso esalamaka na se zalinga vi ya nzambe bato ya mokili nini na ngai lokola nakufi nano te bomengo atakala bomengo bayebaza na yango basimba tasutani ya nzambe te bokasi se na mosala nayoki nyonso olobi nayoki esali mpe bato ebele ya kosakana te kitoko esika bazwi vraiment message na yo oyo wapi eza ya constructivisme vraiment nde babengaka lopoto jidol na kota lelo oyo pambe badiske eza na terrain tomonaki ndeko na biso fali pour pachaki bongo album ouvert na kombo ya tokosde côté mosusu tomonaki mpe riche watana be mi ange mi démon soki oloba brièvement pour les deux artistes banda ni riche watana bosuka na fali baloba nie oloba na bango en tout cas vraiment na ofélicité bango eza musique eza mosala pasi omoni kosala boga nzembo obandi kosomba na mosu okomi obanda koarrange ti boklasse bobete esala projet wana eza liseki te donc so oza motu moko ozwi tan te osala ngo te
te bato bayamba ngo basepela nango eza bien mi ange mi démon tala kitoko banzembo kitoko lelo bakadécouvrir yango bakoti na kati banzembo ya bm wana banzembo kitoko banzembo ya mawana biso rachele futa amuna boya salite neti kaka lititi na kati oseane ne omemango ngo banzembo kitoko banzembo kitoko mama mama ba mélodie kitoko en tout cas bravo héritier bravo Fali biloko na bino kitoko vraiment c'est bien bon faire pe kuna neti sala biso nzembo wana ya regarde-moi maintenant agene biso musique mo pesi likolo en tout cas ba sali bien biloko kitoko inonce bien betselo ba bien gaz mawete namoni ba ser na biso pe barebo namoni banini ba ser muso basi wana basali biloko ya bien en tout cas bravo namoni pe Robino Mungi ba musique générique mo bien nzete ba biloko to na tala la musique nyonso en tout cas vraiment un plaisir à trop bravo na artiste na biso nyonso donc mais l'évolution ba fali ba kewana juste bimbo quand ça qui mi ba rumbiste ndenge chuchumi yake alobara mais OK na ba musique ya modèle wana ouais bazane ka rozonga nika na base na ezaka nde ma ezotamboza ka ba commerçante mikona so eloko ezoteka ma faut teka ngona mais cop na ona mesa zandu so teka bijou fantaisie ozonga wana bijou no fantaisie eza bon ba rumbiste mais ba kemo lo mo beka akadaka musique am dezo kene mo mkena ba boîte mo mikolo c'est bon mona yermo botia ozonga ka ba moka na identité na eza makila yoka si fali po na ya bien fanda na rumbati dans le bétail de tchatcho na yo on a posé place musique ya koleli ya uti na mudo on vanda nika yemo abenga ngo musique na yo on a benga ngo style nini tokos musique na yo on a donc on vanda ga wana azara l'est on tala na beto visé sens na yo na semane babio ne baba baba compagnon banzembo wana ya kitoko makasi eza bien neti nga na sepela humanisme ye sherobwaki wa ba pardon ya aveugle oyo kisoni te mpo nini amana na koyoka vangwa papi sie maboko na moto kilwa mapaspere tene ya bolingo yare ananenanga fali nanga zonga sala nonga ndenge olingi papi manzeko kusto wana bato na ngai bakalombo bolingo ezalaki mosapi papi kanza komisinga ye complete yebisa manina biloko wana tu wana sava donc biloko eza bien koloba na moto te papi na karapi nakobwaka jamais na fulu na fu en tout cas merci Jidol tokomi na so vraiment na suka Jidol eki na ntie mo bosenga ke bisaki na sima ba préparer car pour na papa oyo mboba kobeta na suka eki suni phrase alinga ngo trop zana na saluer bato so bazaki na biso na bike bozaki belé ya rosakamate pour na hôtel la biso na bike la papesse Lisette Lokange la fondatrice de Cœur d'Or Torah abandé hôtel la biso na maman Lisette Lowando pourquoi pas papa firmé ma toto cette journée bongo na kati ya ville prophète de Kinshasa motema ya mère nanga Igette Mulunga kulutu ali no mokemo London na pesio bambote boss Placide Ebio business class babina kati ya Bruxelles yonde makambo Olga Bimba Pembe Cheron Anisi tout l'américaine papa Hermet Harding motema maman Orlando Bakanisa Pablo Kitamba la maison Kitam papa social na pesio mbote Koko Arafat Magizembe, maman Gidelon Deborah Makangila pourquoi pas Deborah Kamanda mère na biso Enis Mbambi Biba Goudanje na peso mote siko zali mwasi kitoko na kati ya ngiri moto Enis Mbambi Biba Goudanje d'habiter tous à rayon vendre tout hôtel là sur la vente c'est bon phrase Patou la Souba GG. Phrase. Toujours maloba phrase.
solo tokomi mosikama kasi njele eza nano molai ngomba moko te ejali soki omati omonila venu panzaka bafetio kasi ngombe te mokarame ata balobi tokotata wenze tovanda ta na intemperi mbula moke kokoliselanga ya makasi kebao Maria Rosa ekoboma mbula na biso moto abolingo na kombo na yo evanda kaka etia motema nanga kasi jamais kozikisa enjo kombo na yo Maria Rosa na yembi lisusu bibi tokende libala malembe mama nandimi maberanga osimi bakoko Rosa samitema Maria nyoso wana Valdi osimi bakoko ogilisa mitema omema nyoso wana vula epanzaka bafetio asi wenze te mokarame ata balobi tokotata wenze tovanda ta na betapere mbula moke kokoliselanga ya makasi kebao Maria Rosa ekoboma ndona na biso bana baboteli biso bakoko bango nde talatala na biso Rosa tala bango komona elongi ya bolingo na biso baboteli biso bakoko bango nde talatala na biso jeli koko na abota chuyo na nsana baboteli biso bakoko bango nde talatala na biso kadi ya mama abrango ndoi ya mama nyondo la commission autre. Ouais, Valintam. Station les sous. Merci. Les on t'a caméra boys. Tant sur la question à tout le monde, peut-être sur mon nom et voir au loba. Mais on a eu opportunité à retourner à monter aux années. Ouais, en tout cas, merci Naïb Savma que poto de Salara Makambo. En tout cas, on a payé merci. La diaspora chaque fois dans le barana obo sala pour la mission Congo. Motuma outi Afrique oyebi etelem sous leader aye agina la rotelte apandi ba musicien ba yoko vana ba parler na place famille na yo eza foyer no ezali bana na mwasi na yo moto yebi te okepe musala kozonga sous lobby otiki na parler na bana na yo basumba pe na mingi pe to bizarre ba foya ba te beba msupe ba miboma boye. En tout cas, Nzamba pambola na bino obo sala pour na biso ba musicien. Malgré na retour to sala bino ka monnaie de singe. Lensu po na kini bongo mo na ngape na comme leka na comme boudé. Ngana zalaki te na yaki na ngate mais obo saki pour na partir pour na biso. Na senga ka Nzamba apesa bino force, apesa abaksa bino na obo sala pour na musique ya Congo sans diaspora, musique ya Congo 0. C'est bino ne bosala musique ya Congo. Lelo awa po to kanga mamote ba ko ba tenzi ko ngaba suki ba kuma muke. To ko muluka ba chanter na ba kase ba bazomona na te. Po nini
poto ezaka soude tant poto alaki tala ba misa to enviser jekaka azana poto lobi akima mais biso ba vrai artiste to yena poto te mais to bosser to vivre na kino na mikili moi cara bien moi parla bien moi lamba moi t-shirt za bien moi elamba kitoko ezala parce que to zaki na ba artiste bato bazaki ba artiste pour na voyage batika na ba ndule musu ba changer ba kena ba changer ba cop en tout cas ba diaspora nyonso na lingi bino trop boyo kaka paradis banze musu zoya déjà c'est maintenant ba zongo chez Ndombolino eza chez Ndombolino officiel so putain ba na Jidol TV pa na nga romona ngope eza na cheka na Ndombolino parce que nga na ba abonné na nte il y a ça déjà na ba abonné belé ba ba découvrir nga facilement banze musu roya trop tala nini de sala tu da ba clipper déjà comme pesa s'abonner pe na Jidol ba s'abonner pe na Jidol TV po toto mola en tout cas merci à trop Zolo Jérôme Motema Solange Basset parce que na pesi Gigilema na pesi Igelu Velela na pesi Alain Libanais Mbote na pesi Kaiti Matengo Guy Basket FB Son petit na faya na bosanité Patula Suba na bosanité Batunyo sur Château Rouge Didier Nzongo Mokonzangaba na bosanité Bolan Nzongo Alain Nzongo Arata Nzongo na bosanité Aina Nzongo BBC Nzongo Sylvie Nzongo maman na ngai Akenda Pauline sœur na nga Colette la bossente Odette Nzongo famille Nzongo Mobimba. Merci Judon. On est ensemble, pas de soucis. Toi ça merci à l'équipe technique et Kambari Bissé Bandeliti en tout cas merci na bien nyonso. Au pesa corps et âme pour autant la Bissé Bandeliti na ngonga. Oh merci na yo. Enis Mbambi Babi ba good angel qu'on appelle sur pote siko zomi. En tout cas makambo kitoko ezo kende kitoko ya rosaranate. C'était un numéro spécial pour na yembela bino bon Judon na bikebo. Comprendre pour ya battu baye bien da boye ba mo message royer fait mal na papa français. Mon excellence ozo ko jaillir vraiment avec un partenaire idéologique. En tout cas, merci pour s'abonner massivement dans le site. Ah, merci. Personne m'a conduit, au Monique Biana. Ailleurs, il y a Fali yango. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Jideli Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.